Bonjour mes chers abonnés, bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. Merci beaucoup à tous les abonnés et faites abonner les autres, likez, commentez et partagez. On se retrouve après le générique. Bandeko na ngai Congo yo tolobela kaka Congo tozana na eloko mosusu akoloba te. Si makambo ekobonga nde totiki. Faut toloba kaka po tolamusaka bato yo topona basunga biso. Bandeko lelo tozali kolobela incompétence ya ba homme politique na biso. Et chose grave, Congolais tozana notion ya ko démissionner te. Soki a démissionné, azomona neti de ba Congolais tolobaka koti mai asali boy. Or démissionner et ça œuvre à grandeur. Na ba pays étranger, aux à la ministre soki ba soupçon et bandi ko peser sur yo, il faut démissionner. Pour mitia na maboko ya justice alandela atala soki oza na raison ou pas. Mais na oya biso mboka soki ba soupçon bandi ko peser sur yo ko batama na Sénat ko batama na ministre ba ministre ko donc na yebite Congolais yebi likambo balobi tikate bandeko. Ils ont eloko eleki tikate bandeko. Oza ko lokate. Boyo ka ya minene lisusu. Incompétence aba homme politique ba yebi ko ganga ko koloba français belé. Biso to bato yebi français te tozo yaka koloba na lingala na monoko mboka na biso français ya biso te. Gouverneur Ngobila papa soko ozo kokate soki pete ozo kokate ya ye papa soki yaya oza papa po okozala yaya na ngate oza na ba niveau moko na ba noko na nga na ba mama na nga donc okozala papa okozala noko na nga zonga na yo poto oya komela ji lokola ntambo mwamba tanga moni ke ba humiliation eleki azongi ne poto ke komela neji akomolia ne ba fite zongo tambo na matonge zongo sala makambo na gardinage zonga na yo ya tika kondimaka ba humiliation erreur oko continuer ko influencer batu ko intimider batu ko sala boy et ko futo rien 18 ans basala ka yango suka nango humiliation Ozana ba nerf solide ba belelaka kombono nyonso faut ba nerf solide zonga no poto ya kovanda ya eloko eleki tike ezate parce que ozo ko jua humiliation tika ko simba eloko ezo sala mate ya na bondeli yo papa gouverneur zonga ya ko lia omela no ji ya ko lia ba kotis na nino na matonge ya ko lia no na ba kote fumé na yo tika Congo okoki na yo te okoki yumbi te ozokoka pe nini Kinshasa te babelela ko ens ba rappela ko massacre ya yumbi tika bana no bavanda pe na kimia ya ko vanda na bana na yo bandeko lo ya Congo na biso loba lo eloba ke ba commissaires généraux ba koki kovanda na gouvernement provincialité ba koki ko s'installer kuna te de loi na biso eloba et puis ba gouverneurs provinciaux baza composé na un gouverneur vice-gouverneur ministre provinciaux et le ministre provinciaux ne peuvent être plus de 10. Mais Ngobila zana bango. De on loi et lobby, il y a ça le contraire. Dans le fait zo kota na bokos na gouvernement na nini na gouvernement azalaki. Azalaki na ba ministre wana moins de 10. Lelo Ngobila. Sambe na bongo eza ko lokate. Aza sikoyo na 10 ministres provinciaux, 3 commissaires généraux, 8 commissaires
te ngobila ngobila donc gouvernement ezobunda ekitisa to train de vie ya congolais na ba ministre ba nini mais ngobila zo bakisa charge hein et puis ba ministre ba commissaire généraux wana bazar na moko na ba ministre mais yazo lobake bazar na moko te pour preuve ezana ministre généraux moko alongolisi na likomba ministre ngona ni nzambe na bomoye. Il y a 3 mois, hein, commissaire généraux, hein, Azana Raya ministre, mais il y a 3 mois, commissaire a fait un arrêté pour faire partie les DG des DGP, ceux qui DGP, des DGPK. Donc, ba ministre ba ministre poson yo bakisi wana. Bazana ramoko na ba ministre yo asana lokonde. Donc, Gobila yo, bazoluka ba réduire train de vie ya ba institution, yo ozo kende ko bakisa. Pour ba ministre wana yo bakisi plus 10 wana. Ba kozala ba mituka gratuit. Ba kozala droit à carburant, ba frais de fonctionnement. Ozo bakisa charge pour na nini, ololuka solution qui chasse comme solo. Tu n'as jamais kabunda kwa ko lobate abimi a lobby. Gobila kwa ko Emilio Pamba. Soko rataki na likambo ayumbi bakorato na likambo eti tamu mambazo okaza ko bima peut-être yo kozwa te yaya ngonga yango zonga na yo na Belgique yaka komela ji yaka kolia cotis na zo bondelo na zo répéter yako fanda osala gardinage na yo tambola matonge kita mata okoya verse ozongi oke kuno zongi omeli mwa champagne na na nini oyo na matonge kuna na Belgique. Tu vois que c'est ridiculisé. Ça m'a le compte que la Bible que dit ça train de vie à l'institution. Mais yo zo baki ça. Ba commissaire généraux. Oui ça kolokate yaya. Do yo baki si charge. Ah, Zambe. Donc, nous sommes aussi là pour affaiblir l'Assemblée provinciale. Pourquoi on bat la poste na yo? Nous vimbisaka ba poste, nous vimbisa ba poste pour garder ka poste no wana. Ngobile yo kama wako, boni ko sakana na Fachi boy, boni ko Emilie Fachi boy. Okomi lokola matata ponyo na Joseph Kabila. Pour na ministre moko te. Atikala ko sakana o Kabila zai ko yokele lokola matata ponyo te. Yo pe olingo koma bongo ne pa Fachi. Ba opesi yo mbongo awo mbongo na ko sali na mwezi zate. Zando obuki zando nyonso kwa ko buka ba pavillon wana te, ba pavillon ba tonga ngo ezama kasi, okwa ko tika ngo ba entretenir ngo na ndenge mususu. Obuki nyonso wo. Tonga na ko tonga te. Et comme poubelle et comme bisika ba shege ba lala ka ba viola ka ba tout. Poko takune komi pour le ka wana futa mbongo et comme commerce mususu ebimi. Pona nzo nyoko la congolais boy ko yaya. Soki papa. Ngobile. Tango ba ko kanga yo. Hein? Récupération politique ko bazela kaka likam. Baya ko lobake Félix azoko écarter ba candidat potentiel en 2023. Donc yo pe oza candidat potentiel en 2023. Ngonga yango yo to yebaka déjà. Ozo boya ko zonga Belgique. Ozo boya ko tika poste wana. Ozo vimbi sa ba commissaire généraux. Train de vie ozo boya ekita. Yo zo matissa train de vie nanko. Tango ba ko choma boko. Acharnement. Tango ba ko choma boko ngobila. Justice sélective. A ozo sal. Ba ressuscitant de Yumbi. Bozo monate. Makamo fayu la zo sal. Les ressuscitants de Yumbi. Bon monite. Ah te. Al olobi li sou so banje ye.
Banger vandaka na nini na nesiko yotie wana na gouverneur wate. Banger vandaka na TP. Siko yo zo boya banger wana na ifanda na TP pona mona ke osombi ba biloko ya mabe zo lela mabe tum biloka kala démodé na poto oyo ke kosomba. Et kosala na welo komote ngozo ka sonu ke na kotie wana TP. Zando tongite. Elengesa osilicité inachevé. Allez, ok kobanda oya mombele. De yoza gouverneur ya travaux inachevés. Ce que batio mulunge mkolona oluki likam. Kini bopeto. Oluki boy. Ona nizo ozana kimia yaya. Osozi mbongo. O récupérer mbongo na yo sali campagne. Na yumbi babekisi yo yaya. Olingi ko vanda te ba bossa na to bossa ni kimbuta. Olingi te. Yo lingo za ka alaini. Papa Ngobila, tika je fa kokote pa na yo kozala mabe makasi. E kozala mabe makasi. Atuma tout monde akanisa kango ba je. Akanisa soka ya kangisi photo na mama Denise. Ne solution lelo. Était dans la prison cadre a été pas les moindres. Directeur la cabinet dans la prison yo oleki dirkab te oleki kamere te oleki ete ni longondo te na kimbinga pe ete ni longondo za mbinga lokwa yo mitosa yokela mbinga no mawa ya ko fanda na Belgique zonga papa ya komela jus ya komela nini olia ba glace ya komela champagne ope misanzoto au sali trop zonga. Pour eux autres salota ba okanga yo ba récupérer na dossier yumbi. Dégâts. Les ressortissants de bozo mona Ngobila te. Chose grave, un gouverneur de la ville. Ba ki ko kanga bande ko est-ce que ba kangi bato bazo mela bombe. Eza en face ya Ngobila. Et bato bazo mela bombe à faire bombe wana. En face ya nini na ye. Est-ce que azaki au courant? Ou bien azaki des mèches na bango? Ndako bozo mona bazo lekisa mon pension na jeune eza Ngobila. Comment bato wana bakoko za bazo fabriquer ba bombe? Bato bazo kota bazo bima. Ngobila zo ye baté parce que azana ba garde du corps. Azana bato ba couper ces informations te. Ou bien ayebaki, il s'en fout, denga s'en fout na makambo yumbi. Parti politique neza wana, parti politique na ye, baoba. Eza wana. Est-ce que ba kangi bi vidéo bozo mona bazo kanga ba tunisien wana, bazo sala ba bombe. En face ya parti politique ya Ngobila. Mais Ngobila ya kawana abimaka kotaka. Eza biyo na ye ya parti politique. Si quand on le baka yebaki to ayebaki te. Ah papa Ngobila. Tolo bate bino bo débité. Bo futa mbongo lisusu po biso bo faire terre biso lisusu. Po prise à sucre po na bino ezaka wana. Prise à sucre ya wana. Bombe ozo boma ba quinoa. Ezo boma jeunesse congolaise. En face na yo, en tant que gouverneur de la ville, tu es censé connaître toutes les informations. Tu es censé protéger la ville, province de Kinshasa. En face na yo, ozo yebate. Franchement. Madame Oya provincial sénateur Mama Ida bar na yo un sénateur bar ils ont dérangé na sima hôpital kale pédiatrique Kalembelem bar wana soki tek na tek soki tek na tek ukebe ya belele ti bozoyo kate wesa ko lokate gouverneur yo kite. Toi qui es censé protéger la ville province de Kinshasa.
pour la deuxième fois, tu prouves encore ton incompétence. Na yumbi, soit disant ba kosela kiyo. Ville de province de Kinshasa les sous, ba zo kosela les sous. O tozo mona na misu salito, tozo mona na misu yaya. Et puis, en plus, petite sœur na yo, ngobila. O memiye, aya ko sala restaurant, l'hôtel de ville. Est-ce que azo futa ba taxe? Est-ce que place wana eza autorisé à koya ko sala restaurant? Boni pe boyeko. Bozala batuko. Pona nini? Leki no mo sey ko sala un restaurant place wana pona nini? Azo futa ba taxe pa nani? Ba lui place de komi solo masuba. Tolo bate. Pour la nini, boli ko respecter ba bien l'état te. So ba peso ka pose ba okomi na famille na ona yo nde mo sito salaka na nini oyo tango ba nommé premier ministre. Puis matire comme itala banzunga minene basola ba minzinzi na ba fufu. Hein? Puis matire le plus sale c'était à l'époque de Mosito. Ne oyo po yoko sana gouvernorat. Ozu leki na yo ye na yo place wana. Aso futa taxe pa nani. Po yo za gouverneur. Makamba koloba yango Chole. Ambongo, Muzitu, Fayulu, Katumbi. Makambo ya koloba ya opposition de yango. Bato bazo détruire les biens de l'État. Wana État li binote. Binoka ke sika Félix avani na ngwende. Biso peto koma kuna. Félix a payé le prix. Papa na a payé le prix pour Félix a koma place wana. Oh, bino bomoni ya kosala la be monsieur Sakaka. Pona nini kabuya bake ko tanga na nini oyo. Na be examen d'état ya bana. Kabuya za nani na mboko. Yo mutozo tuna kabuya za nani. Yo za nani na mboko yo. Yo moto zo tuna kabuya za nani po batanga ite. Yo siko za nani po batanga te. Na Google na Wikipedia kombo kabuya za biographie na nyonso za. Oke kutuna susu. Yo moto zo lo bwana kombo ne yebani na Wikipedia. Na Google. Yebani? Makama kolobela yango ya mobile. Personne n'ouvre sa bouche. A augmenter ba ministre profession pour nous protéger poste na ye, fragiliser Assemblée provinciale. Tant que jamais avec Kamounda lobia que la ville n'est pas gouvernée. Ok, comme ça va député na yokona ya assemblée. Pour nous répliquer na jamais Kamounda. Tant que tu as maboko papa. Okozanga moyo matavion songa na nini eh. Tala ba John Ndombe, livrer un spectacle. Le livre va livrer yo. Ozo comprendre que makambo échanger. Ozo comprendre que le gouvernement à 18 et c'est quoi ya? Ozo comprendre que Fati aza obofanda kana na Belgique te. A côté na nal mususu. Ozo comprendre que Fati a ko protéger te. Est-ce que ozo comprendre que 18 ezaka susu te yeme yazala ka susu te? Nde ba protéger kana makambo yumbi, ba ko protéger na oyo. Yo leki etengi lo bon. O leki kamere. Hein? Merci na yo. Bandeko, oiza ko loka ya Congo. Congo na ebite eza nini, eza mulimo nini, eza nini itambola kana biso. Makambo ko lobande ya ngoyo, opposition musala no ya ngoyo. Félix avait dit, j'ai besoin d'une opposition forte. D'une opposition forte, bandeko limbisanga. Oh, pour ekozala pona ko contrôler l'institution. Mais ba député na biso, na ba opposant na biso, ils font le contraire. Ba opposé bazo boya ko kota na l'institution, bazo tia ba citoyen na bango bazo lia mbongo. Mais bazo bima libanda bazo lo ba iloko mususu pona ko ambuye bato o élection. Oza ko lokate. Makaba ko lobande yango yo, ngo bila vandia. Bino ko lobe loko mo côté. Oh bino bo monika Félix. Mais ngobila ye. Azuna leki na tena gouvernement.
Mouzi to koloba te parce que yo sala ka on a primatie. Tala mundanzungu minene. Ba minji dezo lamba makuna ba mikungo dezo lamba makuna. Le primatie le plus sale c'était la période na yo. Le lo fungo la munoko lo bake. La so liambo. Donc ozo avouer pour betelo ba boko. Mouzi. Bazo betelo pe ma boko des inconscients des Congolais. Les cons congolais bazo betelo ma boko. Ozolo bape ya solo ke ozoli ya mbongo mais okota na kati te oza libanda oza koloka te nzambe na bomo mosito baloka bino hein olobi gouvernement eza illégitime ça lokola Félix azaka député lokola mona ke gouvernement Kabila eza ki illégitime atikala ko kota te alia pe mbongo te yena tata mwasi na ye Jomi ndonga kuto azali moto ayite peste ayoka papa Etienne abima akota te pona boza misu makasi ki moyiba misu makasi bozoli bake kutu peuple fa futanga plus po yo nani yo lengi ba ministre nyonso baleka na tanga Mobutu ba futo ozoli ya mbongo illégalement ozo siéger te yo na Fayulu na gouvernement oya illégal ozoli ya mbongo ozo siéger te bazo futo mbongo lisusu lokola ancien premier ministre donc obimakata une affaire de 20 à 30 millions de monsawan yango zo capacité ya ba congolais bazo souffrir hein ba opérateur économique ba kangami ba boyi na bango ko kitisa biloko opposition bokoloba te yo na Fayulu o bino bo tala ka koza la président pour continuer ba mafia na bino na au sommet de l'état okomo mona ki député zamuke ki nyonso ezamu bokomi convier Tshisekedi kuna likolo makambo koloba yango katumbi makambo ya koloba yango muzitu makambo koloba nde opposition rôle na bino yango non bino bo vandeli kaka élection donc bino so bakomi président mutu yiba ndengo lingi so komi no président okoke esili nzambe na bomo oza ki ndoki bandeko pona lelo tosuki awa abonnez-vous faites abonner les autres to continuer koloba makambo ya Congo soki ezaki makambo ya alongoli bilamba sali boya se ba bêtise ya ba polémique ongo mona batende ma vote belé éviter congolais olingi makambo ya sérieux te pona ni likez partagez ba suggestion na bino kozala bienvenue apesi mbote mingi na ma privé na omi olama à tous mes enfants apesi mbote mingi na ma génération Zambalo la mona bino apesi mbote na Arlette Kajama Adel Tijuka to mona ni mbala sima ciao bye